Voilà, merci, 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 merci. Merci, numéro eza wana, Diouf Noir, tala na titre émission mona tous les deux numéros nanga eza na ya WhatsApp na numéro normal eza wana. Merci, merci, bamboti na bino nyonso, Nzambe apambola bino, bino nyonso oyo bozwaka ta na bino ya kolanda Didi Masuki na tranche oyo tosala mpona koteya na kopesa na baide, kopartage baide na bino ensemble mpona cadre ya communauté na biso, communauté congolaise, communauté kaka koloba mangala en fait. Tobaka Congo te, mais ba communauté angolaise et puis congolais, ba congolais ya Congo Brazzaville, biso tout. Bandeko, tema lelo na si boyebi ndenge tosololaki, thème na biso ya lelo eza likambo ya irresponsabilité ya baparents congolais awa na Poto. Eza kosalama mingi, eza kosalama mingi. Toza koremarquer eloko moko eza koleka na communauté na biso. Bandeko, lelo plusieurs parents, baparents mingi lelo babosani rôle na bango ya baparents. Tokopesa baexemple ebele oyo tokosolola lelo. En tout cas, tokosolola na bino. Numéro abenga WhatsApp eza wana, numéro normal mpe ezali wana. Bokoki kobenga, bokoti, opesi avis na yo comme d'habitude. Encore une fois, salut à toi, ma future femme super Anita Lelo, vrai chéri na Lyon, mwasi oyo kitoko na etemisaka bambwa matoi boyi sala mokili na yo. Voilà, bonsoir à toi. Nayebi koza wana, oza kolanda nga, c'est tout le temps à côté de moi. Merci à toi, chérie Anita. Toremarquer baparents mingi lelo baperdre sens na bango ya responsabilité awa na Poto. Bandeko na nga, pourquoi toza koperdre sens na biso ya responsabilité awa na Poto, biso baparents? Nini eza kolekela biso awa na Poto lelo tokóma koperdre eloko wana oyo biso toza nango, oyo Nzambe apesa biso atanke baparents? Bandeko, ezaka nini? Kipoto kaka ou ambiance ou entourage ya bamasa toza kokutana na Poto wana eza kotinda biso ke tobosanaka rôle na biso ya baparents? Likambo tonga tosola lelo yango, topanza poke. Je ne suis pas seul, je suis avec vous. Bandeko oyo boza kolanda ngai, bopartage yango na bamurs na bino mpenza, bopartage yango na bagroupe, lisolo oyo tosola na bino ensemble. Bandeko, lelo toza koremarquer eloko nini? Toza koremarquer ya des parents mosusu, papa, mpo na biso koma babenga yo parent, peut-être eza so bamoni kobota bana 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ou obota mwana moko nde babengi yo parent. Biso bacongolais tokoma kokanisa kaka ndenge wana. Or ce n'est pas ça. Ce n'est pas ça. Kozala bana mibale, misato, mine nde babengi yo parent. Bandeko, merci beaucoup, Madongo Mala Patrona, bonjour à toi, bonsoir. Et puis bonsoir à toi, maître Jérémie Epena, maître Bobo. Être parent, bandeko na ngai, ezaka te kozala bana misato, mine, mitano nde babengi yo parent. Ah, wana parent mpo wani mpo azala bana 3, 4, 5, 6. Bandeko na ngai, ce n'est pas ça être parent. Être parent eza motu oyo azali kozwa charge, azali kozwa charge ya libota na ye comme il faut. Quand on dit kozwa charge, kozwa charge comme il faut eza kaka te ke soki obimi, osombaka biloko, osomba, ofutaka ndako, nde yango wana ke oui, naza vrai parent. C'est pas ça. Esuki wana te. Toza na barôle ebele en tant que baparent na ndako, na mwasi na mobali, les deux côtés. Naza kolobela ezaka bapapa te na bamama. Mingi toperdre sens wana responsabilité. Quelque soit papa ofutaka ndako, ofutaka bafacture, mais soki wana te, papa, est ce que ozwaka soin ya bana na yo? Merci, Lunda Miflor, merci à toi. Lasco le Prince, bonsoir à toi. Est-ce que maman ou papa ozoka encadrement ya bana na yo na niveau scolarité ya bana? Baparents mingi lelo tokomona na Poto awa, ils se disent les parents, mais ayebi ata kombo ya professeur ya mwana te, ayebi ata kombo ya moniteur ya mwana te, ayebi kombo ya Ya directeur ekole ya bana te, ayebi yango te. Oui, mama Gisèle, likambo olobi, oza na raison. Même soki toza na mwana te, même obota te, mais yebaka ke oza quand même parent. Quand on dit parent, bonjour à toi Naphtali, hein, Kati Mambembe, bonsoir à toi. Titi Mbayabo, bonsoir à toi. Tozongisa sens na biso ya responsabilité, bandeko na nga bapapa, bamama, hein? Baparent mosusu lelo, kote totiana bana mibali, bapapa mosusu lelo ayebi elamba nyonso ebima na maison avec chache, ayebi ke elobi chemise ekota ya boye, lobi ayebi ke. Ok, Juif Noir, merci beaucoup. Nakotanga bamessage après, merci beaucoup. Baparent mosusu lelo, oui, mama Nadege, lelo baparent mosusu baremplace baassistance sociale na place ya bango baparent. So ya bana, ayebi so nini bazwaka, ayebi ndenge bazwaka so ya bana te, ayebi ndenge nini bakendaka réunion ya baparent te. Baparent mingi, ça fait longtemps akenda ata baréunion de parent te na ekole ya bana, ayebi yango te. Mais tesa mwana, kombo na ye ayebi te. Baparent mingi lelo, mwana kobima, abimi na ye, mwana azongi 22, 23 na ndako, papa bovandi na yo. Mosusu mpe parent aza na ye te, banda ye babimaki na ye, azongi ndako 23, ayebi teke mwana babimaki, mwana azongi 22 heures. Yo papa ozongaka 23 heures, mwana azwi ata temps ya korefaire bacours atangi na ekole te. Bapapa, bamama, kiboparent na biso ekomi wapi? Quand on se dit parent, toza na role ya makasi makasi ya kosala mpo na bana oyo toneja, bana oyo te toza kobota awa na Poto. Bonjour à toi, papa Dide Mbondo, le sénateur. Tonégligeaka bana oyo toza kobota awa na Poto te. Toza na sens moko ya responsabilité ya monene, ya monene mingi. Toza koyeba yango susi, toza korespecte yango te. Parent oyebi ata ndenge basignaka cahier de code, babenga cahier de communication ya bana, balivret scolaire oyo ya bana awa, parent ayebi ndenge basinya yango ata te. Quelle irresponsabilité tokomi nango! Tokenda baréunion ya bana mingi ya miso, réunion boloke, boyebi ke bana bakobo baza ebele, mokoma bo bose retrouve kaka deux parents bakobo mibale, et le reste baza wapi? Baparent mosusu batiki responsabilité epai ya bamama. Mama alamba, mama sa asokela bino bilamba, asoka bilamba bana, mama kende otika bana na ekole kaka ye moko, mama kende baréunion de parents kaka ye moko, bamanifestation eleka na baekole ya bana mike mike, mama ye moko. Et nous les papas, no, rôle na biso eza nini? Papa César Kialungu, bonsoir à toi. Kevin Arosmi, bonsoir à toi. Rôle na biso bapapa eke wapi? Bonsoir à toi, Dodi Walesa. Tozongisa rôle na biso ya baparent. C'est pourquoi bana na biso lio bakomi kotrambale na bagare, bana biso bazokoka kokende mosika te na baekole na bango. Mpona nini? Biso baparent, sans sa responsabilité ebungi, esili biso en tant que baparent. Chers amis internautes, totika kolanda loyenge ya Poto, totika kolanda loyenge ya Poto. Soki omoni mwana na yo alingi nzela bale, assistaka mwana na baentraînement, ça fait partie na moral ya mwana. Ozo assiste mwana na baentraînement. Soki ozwi temps, tobisi mwana: oui, mwana, na kozwa temps te, na kokende te lelo, limbisa, na koya prochain match na koya, ou bien prochain entraînement na koya. Landaka mwana na baentraînement. Soki omi mwana aza makasi na nzela classe, landelaka mwana. Papa, masanga toboyi te, okomela no masanga, mais il faut ozwaka temps na yo moko. Bo temps moko boye eza boye, oyo eza mpona bana. Il faut nayeba semaine moma bana batangi ndenge nini, badevoir nini baza nango. Bapapa mingi lelo bakontrole bango te, devoir ya bana te, rien. Bapapa mingi, ata badevoir ya bana, rien, rien. Mwana ye akoti na eboni bien, mosuku to akotuna mpe jamais ko classe elekaki ndenge nini, classe elekaki ndenge nini. Mais okotuna papa wana na nganda wana bateka masanga kuna, bateka lotoko, bateka aboko, bana baza. Papa yebi banganda nyonso ya mboka bovandaka. Papa yebi banganda nyonso ya mboka yango bavandaka, mais ayebi te mwana na ye soki azalaki na devoir ntango auti classe. Ayebi te soki mwana azalaki na devoir ou pas. Bandeko, conscience na biso ezonga, biso baparent. Conscience na biso ezonga. Papa kobima oke libanda, bando bande komela masanga. Papa tozonga na ndako kwita masanga. Ya solo sere na Mimi Lutama. Tosala émission po tozongisa conscience ya biso ba Congolais, ya biso communauté ya bato ya Mangala. Papa mosusu banda abimaki akende komela masanga. Azongi na ye minuit. Ayebi ete ndenge okontrole bana te, mwana mpe kutu bana mosusu boke kolala, bana botiki bango na chambre bango moko, bana babandi kobeta play. Okomona bini bolali, mais bana mpe kuna bazobeta play na chambre na bango. Non, il faut kosurveillaka bana tout le temps. Toza na rôle ya monene atanke baparent. Ntango bana baza kobeta play wana, yo papa olali na yo, oyaki na kwiti na masango, olali, boyebi oyo nini baza kotala te na baplay. Lelo internet ebeba, lelo internet ebeba, il faut koyebaka mwana azotala nini. Mwana azotala nini na télévision, mwana azotala nini na nini, hein? Il faut toyebaka eloko wana. Bandeko na nga, tozongisa sens na biso ki responsabilité en tant que baparent. Ezosala pasi, ezosala pasi mingi vraiment. Tozomona lelo na mboka na biso Suisse, lelo Suisse bato bande kopesa valeur mingi, mais lelo okomi na bagare, oke kuta bana baza kotembale na bagare oyo kasisa classe te. Mwana akóma ne loyenge loyenge, mais omona papa mikolo nyonso alataka Vexas, papa mikolo nyonso alataka Dolce Gabbana, mikolo nyonso alataka boye boye boye. Mais le temps oyo ozwaka temps ya kolinga olataka cher, zwaka mpe temps wana mpona koedikaka bana na yo. Papa, zwaka temps ya kozala vrai parent na ndako na yo. Ezosala pasi baparent, ezosala pasi, charge mingi totikeli bamama. Baparent congolais mingi, bandeko mibali, eza toteyanaka, ngai na bino toteyana. C'est pas dit que Didier Masuka aza plus que bino. No, ngai na bino, biso nyonso tozosala émission mpona koteya communauté congolaise. Toteyama, bandeko na ngai. Charge mingi totikeli bamama, bamama bakomi fatigue. En réalité bamama bakomi fatigue. Sera Moto Suke Mbongo, bonsoir à toi. Suzanne Kabeya Muswamba, bonsoir à toi. Bamama bakomi fatigue, trop de charge. Mama aye alambela bana, auti mosala, aye alambela bana, ifalaka tia bilamba, ye mobali ya machine, yo mobali il faut lia. Kaka la même maman, il faut encore atuna bana bona bakaye na bino ya bauti nango na ekole, botangi nini lelo, bosali bo yo papa mosala nini wana. Miniti wa papa aza no na nganda, papa oza no na nganda, ozomela no masanga. Éducation moko c'est très difficile na ndako. Tant que boza mwasi na mobali, tant que boza mwasi na mobali na ndako, éducation faut ezala les deux côtés, il faut ezala les deux côtés. Lelo ezosala mpasi mpenza mpona bana na biso, ezosala mpasi. Bana bazokola baimpoli. Omona kutu yo papa akola impoli te, mais bana ozobota bakomi kobota, bakomi kokola impoli. Mpona nini? Ozozwa temps te ya koéduquer bana na yo comme il faut. Opesi temps mingi na badistraction, opesi temps trop na badistraction, makambo ya bamusique, bamakambo ezanga ntina mabebe. Temps ya kozwa ya kovanda na ndako na bana na yo mpo oéduquer bana, temps wana ezozala te. Yango eza kosala mpasi mingi na bamabota na biso, yango ezosala mpasi mingi mpenza, bandeko na ngai. Donc tozongisa sens wana ya kiresponsabilité, bandeko, s'il vous plaît. Eza mpasi mingi, bamama mingi bakomi fati. Komona mama alembi mpenza, donc avandi donc na ye mutu na ndako ne moko, mais alembi, azokoka ata kotelema te. Wana lobi nango so akoki mosala. Bapapa, conscience na biso ezonga ko, conscience na biso ezonga. Bonsoir à toi Dominique Dom na Lille, bonsoir à toi mon grand frère. Sens na biso ki responsabilité ezonga, bandeko nanga. Bapekisi mobali kobima te, bapekisi kokende banganda te, mais chaque chose a son temps. Il faut toujours kokabolaka temps oyo eza ntango nakoki kokende kose distraire. Oui, na poto tokende na misala, obimi lundi, ozongi vendredi fatigué. Oui, samedi okoki mpe kobima, obeti mwa tour na yo, okezwa verre, eza interdit te. Mais yeba kokabola yango na kati ya ndako, yeba kozala na dialogue na mwasi na mpona koconduire bana na bino boye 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 boye. Lelo omona bana 9 ans, 8 ans, mona aza na telefone. Ça sert à quoi? Po asala nango nini na age wana? Po asala nango nini? Totika kolanda bamindele. Ndenge biso bakobo bazalaka mindele, toza ndenge moko na mindele te. Biso bakobo toza ndenge moko te. Mwana 8 ans, 9 aza na telefone po asala nango nini? Aza na age akóma na telefone te. Biso bakongolais tokomi komona yango ndele lokumu. Mwana nga 9, zwa iPhone boye, zwa boye boye, et puis ti opesi mwana telefone. Telefone eza na so côté internet, eza na nini babengaka nini parental. Okoki kobloquer yango, mwana akóma na baaccès ya babilo mosusu atala te. Lelo bana na biso bokanisa bovanda mwana na kokasi mwana aza yuma, nzoka mwana ayebi makambo koleka bino baparent. Ya solo, Isabelle grand prêtre mère, ezosala mpenza soni. Bana bayebi mingi koleka biso baparent. Tala bana tobota awa na Poto na bango bazokola awa, baza très éveillé koleka biso. En plus baza trop avancé na niveau ya net koleka biso baparent. Bozoyeba te mwana azotala nini na telefone. Botika mwana telefone ndenge abutango butu bode. Mwana kotaka nde bafilm pornographique, mwana atalaka, mwana kotaka nde bafilm moko eza trop violent, oyo ezaki mwana, par exemple mwana moins de 10 ans akoki kotala yango te. Bana batalaka na bango. Bonsoir à toi, Nadège la glorieuse. Ezosala soni, ezosala soni. Tozongisa rôle na biso ya baparent. Papa mosusu akovanda internet banda ntongo, surtout bango basalaka te, avant internet banda ntongo ti heure akolala. Mosusu boya kobeta ye mbata na lipeka ya kolia, ya kolia. Numero eza wana, Tisha, numero eza na titre na mur na nga. Numero eza wana, tala numero eza wana ya WhatsApp na numero normal eza wana. Eza maa mingi, eza kosala mpasi, ezosala vraiment mpasi na biso baparent. Ezosala mpasi mingi. Tozoloba yango les deux côtés, on parle les deux côtés. Nazoba nao ya bapapa, nakolobela mpe bamama. Tozolobela les deux côtés, bandeko na nga. Eza mpasi. Papa kozonga ndako, bakuita. Bamanke mwana moko propre, azomanke mpo nini? Mwana aremarka ke papa aza na irresponsable. Papa soki abimi, abimi na ye. Otuni papa aza pa abimaki aki? Ah, ye soki abimi, je sais pas s'il est parti où. Voilà, na mwana ayebi position ya papa te, ayebi te. Na ekole ya bana okendaka te, papa okende kotika ata jamais mwana na ekole, oyebi maîtresse ya mwana te. Mais jusqu'où? Ti wapi, bandeko na nga? Numéro ya telefone eza wana, s'il vous plaît. Numéro ya telefone eza, botala na mur na nga, place natia annonce, place natia annonce, numéro ya telefone eza wana. Eza maa mingi, eza kosala vraiment mpasi. Donc bapapa, tozonga, tozongisa sens wana ya kiresponsabilité. Vraiment, tozongisa yango na place. Kokende oyebaka lelo na maison Fexas eloko nini ekoti, na maison Fexas boye eloko nini ekoti, eloko nini ekoti boye na maison wana lelo, ceinture nini ya sika ebimi, concert eza place nini, soirée eza place nini. Zwa ntango wana mpe okabola yango na éducation ya bana na yo. Papa, ce sont nos fruits oyo mpo toza fier na bango, mpo bana bato baza bainnocent, baza koya na mokili. Alors ntango tozolinga bana na bayaka, il faut to assumaka baresponsabilité na biso en tant que baparent. Il faut to respectaka bana. Soyons vigilant na batelefone na bana baosalelaka. Soyons vigilant na entourage ya bana biso. Bana nini baza kotambolaka na bango mingi, baza kobeba mpe na entourage oyo baza kotambolaka na bango. So baparent, papa okipaka no bana toka. Mwana abimi ka, papa nabimi nazoya, ok, c'est bon. Mwana akei lobi, papa nabimi ke nazoya. Non, non, il faut yeba mwana oke wapi, opesi limite na heure boye, faut ozonga na ndako. Ntango tozonga mpe yongo, papa oza wana, kaye na yo, yaka na classe, bosalaki nini moi 2 jours, osala yango te. Oui, mama akozwa relève, mais il y a des papa, papa mosusu akosala mpe un mois, 2 mois, ayebi ndenge bafongola kaye ya mwana te, ndenge autaka classe. Bazali baparent ebele, bapapa bakomi na baka kokeva banganda, kotongaka bana basi, kotongaka bana mike. Moto aleki boye, papa ayebi. Ya solo, ocudi lisi. Oui, allo, allo. Oui, bonsoir. Bonsoir mama, oloba mwa makasi. Bonsoir. Oui, bonsoir, vous m'entendez? Oui. Oui, en fait, j'appelle pour intervenir dans l'émission. C'est animatrice, hein? Oui. Je peux parler? Oui, je vous écoute. Ok. Voilà, moi j'interviens par rapport à cette histoire de téléphone portable que les parents achètent aux enfants. Je sais pas si on va français ou lingala. Le français, ça va? Ouais, les deux, même en français, même en lingala, comme vous voulez. Ok. Oui, en fait, le problème, c'est quoi? Et donc, on a remarqué la communauté congolaise, en tout cas, mes parents basombela bana ba téléphone portable pour deux raisons. La première raison est parce que batika bana très souvent bango moko pour aller faire d'autres choses, soit aller au travail, soit d'occupation na bango mosusu. Peut-être bana pour nous regarder bana te, c'est pour ça que bazwaka ba téléphone, ba numéro, bapesi bana et tout ça là au cas de problème, bango babenga bana mpona kosurveiller. Ça, c'est une chose que moi j'ai remarqué personnellement. Deuxième chose, c'est tout simplement pour occuper l'enfant. Ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'aujourd'hui, les parents congolais ou africains de manière générale, problème na bango ezali outi mosala, ozongi ndako, il faut occuper yo mo, oyebi kaka kolamba, ceci, cela, gauche à droite. Fatigue eza tellement que ils prennent plus le temps de demander à l'enfant: est-ce que ça a été à l'école? Qu'est-ce qui s'est passé? Est-ce que tu as eu des difficultés? Comment se passe avec tes amis? Est-ce que l'étude, ça va? À vérifier par contrôle na ye et tout ce qu'on peut imaginer. Temps eza, parce que fatigue de gauche à droite et tout. Comme souvent ba maman a na poto basala, la plupart des efforts, ce sont les femmes, ça on le sait de manière générale. Bapapa oyo basala baza pe, mais de manière générale, c'est souvent très les femmes qui contrôlent tout. Et c'est vrai que ça arrive que la maman soit fatiguée au monde, ils savent pas gérer les enfants avec leur travail, avec tout ce qui se passe dans la maison. Ça, c'est une des choses qui est vraiment que moi j'ai remarqué. C'est ça qui fait que omona asombi mwana téléphone pour que l'enfant puisse s'occuper. Ça veut dire quoi? Ntango akuta mosala na fatigue na ye, aye na ndako, il faut occuper bana, bana balia, mais après, il n'y a pas le temps de s'occuper des affaires de l'école et cela. Donc ce qui fait que omona maman soit akoti na réseaux sociaux na ye, ou soit aotala masolo na ye na bacamarade na téléphone, ou soit aoccuper oyo ye abengi relax entre guillemets na façon na ye. Donc l'enfant, bapesi ye téléphone mpo mwana s'occuper, veut dire mwana adéranger te. Donc eza occupation. Mwana azwi téléphone, akotini na chambre, azosolasola na ye, azosaka na bajeu na ye, tout ça. Mais malheureusement, ce que je trouve triste, c'est quoi? Par rapport à batéléphone, baparent baosomba batéléphone, mais bango moko, ndenge outi oloba tout à l'heure, bana moto bazoyeba utilisation koleka baparents. Donc les parents africains ne savent pas c'est quoi un contrôle parental. Ils ne savent pas comment faire contrôler les appareils dans les téléphones de leurs enfants. Ils ne savent pas. Ce qui fait que parfois, tant que virus ekotaka, omona mwana se retrouver avec une vidéo pornographique. Mpe mwana aza motu moko ba curieux, mais azotala, akomi attiré na makambo wana. Tu sais, hein, moi j'ai été choquée parce que j'ai vu une vidéo, nasala yango kutu émission ya un an, vidéo moko, mwana moko à 10 ans, je pense aux États-Unis. Mwana wana azali, je pense à ba 10 ans si je me trompe pas, ya mwasi, azwi azali na telefone ka ndenge ezala na telefone, atombi na biloko moko ya bapédophilie. Je sais pas soki telefone ekotaki virus ou je sais pas, mais atombi na biloko moko ya bapédophilie, ase retrouvé na mwana na mobali moko boye et tout ça. Et qu'est-ce qui s'est passé? Mobali wana, il a réussi à convaincre l'enfant pour que l'enfant se mette nu et à produire biloko mosusu. Donc vidéo ecirculaki na Facebook mobimba avec plus de 100 millions de vues. Mwana azwi Barbie mutakala, mwana mwasi, elle était occupée à jouer avec sa Barbie, azose toucher bapartie intime et tout, azolakisa bapartie ne nyonso. Et qu'est-ce qui s'est passé? Motu wana pédophile azwi vidéo ya mwana enregistré, alakisi yango na internet. Vous voyez ce qui se passe dans ce genre de choses. De ça, je dis toujours aux parents de quand ozosombela mwana téléphone et qu'on a pour multiples raisons, on ne peut pas toujours condamner, mais quand tu décides de faire ça, vérifie aussi ce que l'enfant fait. Pour moi, na mosusu akokoza na curiosité na ye, mais parfois eza bavirus tout simplement. Po bana balinga kotélécharger bajeu, omona téléphone ere moko. Yango edekonaka, bomona ekoteli ba virus, comme ayebi vraiment utilisation te au départ, afini fini fini eye kofinafina wana, voilà, et faire apparaître ba virus mosusu esali ke atombe na banini na bongo, tu vois. Donc c'est vraiment ça et il faut vraiment, moi j'ai dit aux parents, bosala attention, attention. Aujourd'hui les parents sont plus occupés à faire des trucs dans les réseaux sociaux. Omona parent, maman azolala na réseaux sociaux, papa azolala na réseaux sociaux. Wana ezalaka osassurer ke mwana wuti classe, alie, c'est tout, alie na ye kaka bilamba na ye, obongisaki sac na otielaki ye basardine, tout ça, tout ça. Le lendemain la vie elle continue, mais tu t'occupes pas de savoir comment l'enfant travaille à l'école et tout ça. Mais ntango ekoma baréunion, yo moko osutuki, ocomprendre: oh, mais mwana nanga, comment c'est que akomi na bapoa mabe? Mwana nanga, comment c'est que akomi na badifficulté? Ou peut-être ndenge ezala makambo baracisme na école et tout, mwana akomi na baharcèlement, biloko moko ozosutuka: mais mwana nanga, comment? Et l'enfant peut-être ne sait pas dire parce qu'ayebi parent azala na temps mpona ye te, ayebi parent azala souvent occupé à autre chose. Donc du coup, ça c'est des choses qui font que l'enfant se braque dans son coin et il y a des choses qu'il n'ose pas dire aux parents. Donc moi, si je pouvais vraiment intervenir, c'est vraiment de manière là, les papas, les mamans oyo bozoyokanga, eza très important. Nga déjà na condamnaka baparents oyo basombelaka bana téléphone. Oh, 10 ans, pour moi c'est pas un âge où acheter un téléphone, c'est pas un âge, eza âge te. À la limite 12 ans, je peux un peu comprendre, parce que moi ba âge ya 12 ans eza ba âge ozokota na première secondaire, hein, à peu près nako comprendre nanga. Mais 10 ans, qu'est-ce que l'enfant va faire avec ça? Et en plus les parents oyo basombelaka bana trop de ba PlayStation, banini na ba Nintendo DS, trop de jeux, trop de jeux, trop de jeux, l'enfant est en train de se déconcentrer à ce qu'il doit faire à l'école pour passer le temps. Omona mingi mingi mwana soki awuti kaka classe, ba atiki biloko na ye, akoti na PlayStation. Na bajeux, ouais. Mais yo mpe moko okibano bana te, okibano mpe bana te, parce que ozala no fatigué wana, makambo mosusu osala, okipe mpe te. Yo kutu omoni kaka ke c'est kutu mieux mpo na yo comme ça opema na bana batia yo makelele te, badérange yo te. Donc esala kutu bien. Mais alors que bajeux wana eza kolongola intellectuel ya bana. Oyebi lelo nakondanaka baafricain lelo, papa, franchement, hein, bato bazoyokanga, en fait toza bato moso todéveloppaka basavoir te et tose renseignaka te, surtout les études qui se font. PlayStation, téléphone, batélévision, tout ça là, eza eloko moko ça n'aide pas na intellectuel ya mwana. Bino bomona mwana à partir ya un an déjà obambie liboso ya télé et tout ça, parce qu'oliesaki, obambie na télé et c'est bon. Non, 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 c'est pas bon du tout. Un enfant doit apprendre à jouer aux jeux de société. Pourquoi? Parce que jeu de société ezopermettre ye à développer intelligence. Comment? Hein, le fait akosala baéquation, kosala comme bapuzzle wana et tout machin, ezo aider na développement intellectuel. Mais bino boyebi yango te, tellement bomesana kaka ozwi mwana, otie na télé et tout ça. Mpona bino occupation ya mwana yango wana, mpo mwana dérange bino te. Eza bien te, bozo aider bango ba mauvais service. Après vous vous demandez, il y a un moment ntango mwana ozwa mwa bac na ye, aokoka biso otanga baétude ebele ebele te, parce que motu déjà alembi déjà et tout, parce que il y a plus moyen de développer la nini intellectuel déjà, parce que étude, baétude ezoprouve. Soki bondima te, boke otala na bastatistique esalama. Parce que le problème c'est quoi? Nous on se renseigne pas, on se renseigne pas, toyokaka biyokayoka oyo alobaki, oyo azongisaka te. Non, allez vous renseigner. C'est pas pour rien qu'il y a les médecins, les spécialistes, bapédiatre, makambo ebele oyo basalaka étude mpona bana. Donc allez vous renseigner, bomona que la télé, rien que la télé, eza eloko moko elongola bamot de vocabulaire na niveau intellectuel ya mwana. C'est prouvé, eza prouvé. Bato bayebi, je pense bayebi, oyo bayebi te, boke osala. Donc il y a énormément de choses oyo c'est prouvé, oyo bino moko bokoki kosala. Et totika mentalité en disant que non, biso baafricain toza makasi, mindele baza fragile. Non, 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 non. Mondele ntango asalaka étude, asala yango mpona bato nyonso. C'est pas dit africain, mondele et tout. Eza baconstat, baétude basala, bazwela yango sens peut-être même. Kala mwana otika nga tranquille, embêter nga te, atondi. Et c'est tout ce que les parents pensent. Donc je pense que intervention na ngai ekoki koaider bato ebele. Donc c'était ça que je voulais dire. Merci beaucoup, merci beaucoup, ma sœur, mpona intervention na yo. Nzambe apambola. J'espère balandi yo e eteyi biso nyonso, mutu na mutu azwi part na ye en tant que parent. Merci beaucoup. Merci beaucoup, au revoir. Au revoir. Merci bandeko balandi. Nasi boyoki ndeko na biso ndenge awuti koloba. Bandeko, eza baparent mingi bomonaka parent même avandi même na ndako na bana, bazotala télévision et film bazotala eza moins de 10 ans, mais papa totala nde mpena mwana bafilm mosusu, bafilm d'action ezaki mwana ya moins de 10 ans otala yango te. Mais papa na mwana bavandi na bango, bazotala bango film na mwana. Olebelisa mwana ke mwana film eza âge ezokende kolala. Non, batele mpe mwana azoyeba commentaire na mwana nga nalingaka acteur oyo boye boye. Mais quelle est l'éducation tokopesa na bana? Bandeko, quelle éducation tokopesa na bana? Bamama mpe mingi lelo, bamama, sens ya responsabilité na bino mpe bobosani yango. Mpo na nini? Bamama bomipesi mingi na bamoziki, bomipesi mingi na bamoziki e na banzela bamoziki wana bozokoka soki kozwa ta na bino comme il faut te ya kosokipaka na bana na bino. Bamama mingi mpe bakomi na erreur wana lelo. Mingi bokomi mpe na eloko wana lelo. Mama kozwa mbongo bana na fin mwa bapesa mbongo bana ndenge bazwaka. Merci beaucoup Elvis de délivrer Ngoma. Bonsoir à toi. Mama ozwi mbongo bana, mbongo wana ezalaka ya bana. Sunga bana, somba mpe bana te eloko kolia, somba bana mpe ate eloko kolata. Bamama mingi na poto lelo, mbongo bana oyo bozwaka ekomi nango ya bamakelema na bino. Mama moko ozokende fête, olata bien, mais bana oyebi nini balataka bana, ata elamba ya cher te, oyebi yango te. Une fois ata par année, même une fois ou deux fois ou trois fois, kosala mwana no cadeau, elamba moko ya bien, ya cher ya bien, po eza mbongo na bango, eza mwa destiné mpo na bana, ya mpo na biso bapapa te, bamama te, eza mbongo ya bana. Alors sala bana plaisir. Bonsoir à toi Thérèse La Rose Beline, bonsoir. Sala bana plaisir, eza mbongo ya bana. Mbongo ekomi ya biso baparent, ya biso bamama. Esombeli yango basaki ya cher, basaki ya boye, bamonaki yo moto ozala basaki ya danger. Ok, mbongo wana eza ya bana. Bana oyo kosombela bango te eloko malonga te, eza maa mingi. Basi mingi toza komona bango, tozoba, toza bapreuve. Basi mingi toza komona bango lelo, fo atama bamone na saki ya Louboutin, bamone na saki ya Yves Saint Laurent, bamoni na saki soki ya nini ya nini, tututututu consort. Mais mwana soki okende na nzela, basket mwana eliama, basket ekomi kotoboka. Mais so omoni mama, tala ndenge alataka, mais tala babijoux, tala atelangwa, mais mwana eloko alataka eza te. Où vont-nous les parents alors? C'est une responsabilité. Tozongisa sens na biso ya kiresponsabilité atake baparent, papa, mama. Ezosala biso mpasi. Bana mingi bakomi kotomber bavictime lelo, ezalaki mposa na bango te. Bana mingi bakokoma bamiyibi. Pourquoi? Mwana aza na posa atanga, par exemple atanga classe, mwana aza na posa asala eloko boye, aoya pa na papa, eloko eza te, na na mbongo te. Ah, akipa mama, na na mbongo te. Oh, mais baningani na ekole baza nango. Mwana osala nini? Bonsoir à toi Bibiche Misamu Kembi, bonsoir à toi. Ya solo, baso mpe balingi baambi moyen te, balingi tioko, tout ça, mais bana bozoki mpe bana malamu te, elama malapa bana eza te. Misusu, voire na poto ezaki mboka, biloko kolia ezalaka cher, mais misusu bati misusu kutu omona bana kobanda ntongo ti 30 jours, bana 20 jours oyo baliaka bapâtes. Bamama irresponsable baza ebele. Mama kobima no banda ntongo, misusu babima tous les jours, babimaka ntongo midi mpoka, abimaka ntongo midi mpoka, abimaka. Mosusu ata temps ya kolambela bana eza te. Bamama, bamama mpenza, ntongo midi mpoka. Basi ya poto biloko bakoma bateti, mobali aloba aloba te. Mais papa, soki mama aza bongo, yo en tant que papa, salela toujours rôle na yo ya kimobali. Soki mama aza na ye bongo, c'est bon. Toi, tu prends ton temps ya kozwa bana na yo, c'est pas grave. Basi mingi bakomi ndenge wana. Lundi, réunion ya moziki wana, baye bayokani, feti nano ya kobala, biso tu tokomena basaki ya ba Louis Vuitton, toyokani. Mercredi baza so na réunion, toba tokotambola basaki ya Louis Vuitton, mais ngai namoni, à part basaki, biso tu tozala bapantalon ya pembe, toyokani. Wana bandakendaki réunion, ayebi teke bana fo balia, bana mso basala mpe sieste na moi. Banda abimaki na ye mpo ye nayebi ke mbani mso akende na mosala, azonga 20, ye mpe abimi na ye, abosani ke bana na bana. Bandeko na nga, bapapa, bamama, tozokende wapi? Wapi responsabilité topesi bino? Likambo ya kosambela lisusu, tobosa to jamais tokopekisa kosambela, mais bamama, trop c'est trop aussi, trop c'est trop aussi. Bamama, ekomi kolongola bino sens ya kiresponsabilité. Bamama, topekisi kosambela te, non, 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 mais trop c'est trop. Ok, lundi na église, ok, mercredi na église, toboyi te. Bible elobi ke prier sans cesse, mais tu peux aller à l'église, ozwi ne fût-ce que une heure, une heure et demie, ozongi, po oza mpe na bana, oza na bana, mama, oza na bana. Lelo bamama ekomi bando okendaki église, bando okendaki 16 heures, ozonga ndako ba 22 heures, 22 heures 30. Ah, bamama, mais jusqu'où quand même? Quand est-ce qu'on dépose? 16 heures, 17 heures, 18 heures, 19 heures, 20 heures, 21 heures, 22 heures, tout ce temps là tes enfants, ils font quoi à la maison? Soki baza libanda, baosala nini? Ozwa contrôle ya bana. Okobenga lobe mwana téléphone: t'es où, tu fais quoi? Ah, mwana pas répondre: je suis avec les amis, maman. Ok, c'est bon. Or mwana azali na bami te, mwana osali buzoba mosusu libanda. Ntango yo oyoka bongo, sawa. Même na kati ya église, obenda pembe, osali toki na toilette: oza wapi, oza wapi? Kouma tozonga na ndako. Wana yo oza na église, mais mwana azokosa okende na place bo, nzoka aza ni place mosusu. Voilà comment éducation bana eza kobeba. Obandi prière de 20 heures ti 1 heure du matin. Ah, mais vraiment, oui, eloba yango Mark Tabu ya solo ve litoi. Non, ezosala mpasi, ezosala na mpasi na bamama vraiment oyo bazwaka kutu soin ya famille. Mais lelo bamama mingi bakomi kobosana kozwa soin ya famille. Bamama bakomi kobosana kozwa soin ya famille. Oyo ezala motu ya 13 ya mama moto asimbaka ya ndako. Papa aza chef ya ndako, mais mama moto asimbaka clé ya ndako eza mama. Biso papa, oui, faut tolasaki papa na biso, mais kokamwa, ezalaki bamama nde babandaki kozwa soin ya ndako. Lelo bamama bakomi nango bairresponsable. Lelo kosambela ekomi yango na Facebook, la Facebook depuis 20 heures 10 minutes, 1 heure du matin. Et le pasteur aussi, si vous... le pasteur aussi, topekisi kosambela te, topekisi te, tokopekisa jamais kosambela, mais boyeba ke bamama baza na bacouple na bango, baza na mibali na bango, baza mpe na bana oyo bakoki kozwa mpe temps na bango ya kosolo na bana, oyo bakoki kozwa mpe temps ya kosolo na mibali na bango. Siko e bato basalaka dialogue na ndako 23 heures minute bolala yango, heure bino banda prier oka m ti 2 heures du matin. Siko mobali akolamuka 5 heures, ozwi mwasi na prière ti 2 heures du matin. Tozopekisa kosambela te, mais boyeba kokabola bangonga. Kointercéder, toboyi te, pembele sofia, mais boyeba kokabola ngonga, boyeba kokabola heure ya kosambela na heure ya kos'occuper na couple na yo, na heure ya kos'occuper na bana. Oui, il faut koyeba kokabola batango wana tu, po ezosala mpasi na communauté nyonso wana, ezofaire partie na kodétruire nini? Éducation ya bana na biso. Makambo wana tu, mais bozoyeba yango te. Mama, yo répondre que tozo intercéder. Oui, mais tu peux intercéder na mobali na yo na bana mpe. Oko intercéder na mobali na yo na bana, paka kotiki mobali kuna na mbetu, bana baza kuna, yo ye live na passe mo boye ti 2 heures, 3 heures du matin. E sikoyo bana notiki bango na nani? Mobali notiki ye na nani? Soki mobali alobi, ogangi telefone kaka na pembeni, ba mbila 500 mètres après, bana batikali, bana bakomi kopeye bapokase. Bakopekisa kosambela te, mais boyeba kokabola. Tozoloba boyeba kaka kokabola ngonga, eza nango facile. Oyebisi pasteur na kota na prière, mais osaka 30 minutes. Na 30 minutes okosambela, okosenga nyonso mpa Nzambe. Nous aussi, on sait comment on prie. Yoka, toko bandi kosambela, motu mosusu akosambela de 16 heures ti 2 heures du matin, mais tala makambo asalaka libanda. Tanke mwasi, tala makambo akenda kosala libanda, potopoto na potopoto. Mais avant de la prière, banda 16 heures ti 2 heures du matin. Bonsoir Bibi chez Esanga, bonsoir à toi. Mais bafille mosusu asambelaka nde mokie, asembeli de 16h jusqu'à 16h30, mais na 30 minutes wana ayebi ndenge asoli na Nzambe na ye comme il faut, et puis arespectaka Nzambe na ye comme il faut. Mais baoyo bakendaka ntongo, midi, pokwa, tous les jours, tous les jours, tala babêtises baza kosala. Mama Pembele Sofi asolobi ke oui, Bible ebi prier sans cesse, mais elobi te ke osundola mariage na yo, ozwa sous soin ya libota na yo te, mpo na Bible ebi prier sans cesse. Là, je suis vraiment déçu mpo na yo. Naza déçu. Sozo répondre ndenge Bible ebi prier sans cesse, oui, mais ya sens wana te. Lokola babiki prier sans cesse, alors obosani sikoyo couple na yo, obosani encadrement ya bana na yo, mpo Bible elobi ke prier sans cesse. Ah mais non, ah mais non. Bonsoir à toi Noël Itamba, merci beaucoup. Ma trop mama mosusu mwa mpe asalaka ne te, asalaka te, mais depuis avant, oui, allô, oui. Ouais, c'est Younes. Boni yo, oza boye wapi? Naza en pleine émission, naza en ligne na émission. Ok, allez, c'est bon quoi. C'est la oza en direct. Naza en direct. Okopesa mpe avis na yo. Tolobela likambo ya irresponsabilité ya baparent ya poto, basi na bamama. Oza na mwa 2 3 sujet koba, puisque mokili ezolanda wa direct. Ok, bon, zala luka na kota, il faut namona nde bozosolola, nakota nani. Ok, à tout de suite. Voilà, mama mosusu omona asalaka na ye te, mais banda avandela réseaux sociaux, banda ntongo ti butu, omona asutuki kutu na biloko kozika bana bana nzala na balete. Mais mama banda avandaki réseaux sociaux, abandi na Viber mabe, aya akoti na WhatsApp mabe, aya au juste éducation ya bana eza wapi? Lelo religion ekomi l'une des facteurs eza kopanza bacouple. Religion lelo, église ekomi eloko oyo eza kopanza bacouple. Mpo na nini? Bamama, c'est trop, c'est trop. Bapekisi kosambela te. Tozoloba yango bien, bolandanga bien. Topekisi kosambela te, mais yeba kodispose temps na oyo ya prière, yeba kodispose temps oyo kozwa na mobali na yo, yeba kodispose temps nini oyo kozwa na bana na yo. Mama ozo répondre nga, Bible elobi ke, Bible elobi prier sans cesse. Voilà, lokola Bible elobi prier sans cesse, obosani ke bana baliaka so bauti classe, obosani ke bana faut barevoir bakaya, bana barevoir bacours basalaki, obosani ke faut travailler na bana na yo ensemble, obosani ke papa il faut alia, obosani ke papa faut apema, obosani ke papa ye mofo atala information. Ovandisi papa, bozosolola na mesa, bozosolola nyonso, obosani yango. Mpo na nini? Bible elobi prier sans cesse. Je suis désolé maman, je suis désolé, eza mpasi. Donc tozongisa sens ya responsabilité, biso bapapa na bamama. Yango tosalaki émission oyo sur sauver de couple congolais. Tozosauve bacouple na biso. Eza ligne de biloko oyo ezocrée baproblème ebele. Mobali mosusu omona amonaka comportement ya mwasi ndenge wana, mais mwa aloba eza te, mais y aura un jour akopete. Même chose mpa na yo mama, même chose mpa na yo mama. Un jour papa, eloko moko basalaka na ndako, yo osepelaka na yango te, atikela yo charge nyonso yo moko, nyonso yo moko. Papa aza trop yanke, mwa oloba eza te. Soki olobi ya akosimba nzoto mpe ou akoka nofinga yo mpo olinga mobali mingi. Mwa oloba eza te, ozo souffrir. Qui va payer après? C'est les enfants. Éducation ekozala te, bana banotes ya babien ekozala te. Voilà, mwana banote ya bien kozala su te na classe. Oka mwana ake kosala apprentissage, oka bana mwana asuki na nzela, akomi kosala mosala moko boye ezanga ntina. Ekuta mwana abotami awa na poto, mwana akoli awa na poto. Par contre biso baparent tozwaki chance wana te ya kotanga ndenge bana biso bazotanga awa na poto. Il faut toprofite mpo na bana na biso, même si mbongo eza ya moke na moke wana, tobunda mpo na bana. Mais oui, basi ya poto koloba nini? Maloba mabe ebele. Soki omeki koloba, yoka maloba mabe. Soki omeki koloba, abandi komanke yo, oza liloba moko ya sakomi nango 7 8 9 10. Maa mingi. Eza mpenza maa mingi, bandeko na bacongolais. Tomeka quand même kozongisa sens na biso ya kiresponsabilité. Eloko nga tosola lelo mpenza yango oyo ya solo. Patricia, koseka te, ezosala mpasi, ezosala mpasi mingi, ezosala mpasi mingi, ezosala mpasi mingi. Omona bamama na feti, yoka ambiance, ambiance ya kosakana te, mais bana lipapa malongo eza te, mwana coupe malongo eza te. Elema mo mwana olataka na feti yango naka mwana abande ya kolata yango kaka mwana abande ya kolata, mais mama ozwaka mbongo ya bana maa mingi. Allo? Bonsoir mama. Okitisa volume ya émission ozotala kuna, okitisa volume ya émission ozotala kuna, voilà. Oui, j'ai arrêté le volume. Merci. Et là, je suis en direct? Ouais, oza en direct. Ah d'accord, oui, bonsoir. Mais en fait, nalandi ba intervention, j'ai appelé pour kopesa mpe commentaire na ngai. Ah, oui, c'est un très coupé. Ok, d'accord. Oui, nalingi naloba que moi je pense déjà base ezali éducation déjà parent oyo azwi place awuti. Selon moi, sikoyo eza na bato mosusu bazwa chance na Congo, bazwa vraiment éducation ya bien, mais malheureusement heure amati avion, la personne se disait: «Oh là là, nakoma poto, bokomona.» Donc cerveau ne baluki, heure akiti, akomi na milema mabe, akomi na eza mwasi to mobali moto aloyenge. Sikoyo moyen, donc jusqu'à présent, comme on dit en français, la personne n'arrive même plus à atterrir, quoi, pour se dire: «Mais c'est pas normal, moi j'ai reçu une éducation, je suis allé à l'école, j'ai étudié, comment c'est normal, comment c'est possible, moi j'arrive pas à éduquer mes propres enfants?» Il y a ce genre de personnes. Parce que moi, selon moi, je pense que la base de tout, déjà, c'est l'éducation que tu as reçue. Mais ça, bato mosusu bazwi chance ya kozwa éducation oyo, entre autres, na biso tozwi te. Mais sikoyo balobi soki orataki éducation mpe na famille na yo, yo moko mpe komipesa éducation naki mokolo ochoisir, parce que toza adulte, on sait faire le choix entre le bien et le mal. Mais yo heure ozokende tous les jours nganda, ezokoapporte nini? Au contraire, tu dépenses. Première des choses, biso awa toza na basupermarché. Par exemple, je donne l'exemple simple: okende na Carrefour, osombi whisky na yo, tosombi bière na yo, tosombi vin na yo, omeli na ndako, eza ndenge moko asi omeli mpe na nganda ti. Entre nous vraiment, est ce que oza obligé kaka omela o na nganda? Donc pour moi, je pense que eza déjà bato oyo ayebi eloko aoluka te, parce que en passant, na masango baoteka na nganda, ça coûte plus cher que masango ososombi na Carrefour, otie na frigo na yo. Donc moi déjà nalobi base eza déjà éducation. Et puis malgré bakoli, bazoko se rendre compte, c'est parce que napesi exemple moko simple, hein, je vais vous donner un exemple simple. Moi, c'est pas pour critiquer, hein. Vraiment, peuple wana balimbisa, naza mpona critiquer bango te. Eza na peuple moko boye bazonga vraiment polémique te, hein. Il y a les Sénégalais et les Maliens. Quand tu tombes sur les femmes sénégalaises et maliens, voire même leurs hommes, bayeba koloba français bien te, balataka bien te, balumba même solo. Mais à ma grande surprise, bana bango baoresi koleka bana na biso. Soki otali bien, surtout ici en France, quand tu regardes dans tous les gouvernements, tu vas tomber sur un enfant d'un Sénégalais qui est député, tu vas tomber sur un Sénégalais qui est médecin, qui est assistant social, qui travaille à la CAF, je sais pas, qui sais-je encore. Tu vois, ils sont vraiment dans la direction. Mais bamama na bango mona ayebaki nde mpe koloba français te, azala ne kutu propre te, mais tellement que bakoli na mboka na bango na éducation moko boye, omona biso 20 heures balala bango, 20 heures balali ko balali pongi. Donc ça permet ya bana bango baozwa. Ouais. Que ma cousine me pardonne, natanga kombo ye te. L'été dernier, je fêtais l'anniversaire de ma deuxième fille, Disneyland Paris. Donc, na bukaki vraiment une semaine avant na Disneyland. Mais comme j'ai appelé ma cousine aînée, nayebisi non, ça quand même à Paris, tout ça, elle me dit, bino tour, mais non, na Disneyland. Ma cousine me dira que, oh là là, pour nous, nous dépenser dans la bino, mais on s'est plaisir à moi là. Donc, là, c'était l'anniversaire qu'on a. Elle m'a proposé, elle m'a dit, est-ce qu'on peut changer ma date à billet noté par rapport, surtout si c'est séjour dans la Disneyland, oh, il n'y a pas d'anga pour une semaine. Moi, je dis, bon, il n'y a pas de souci. Mais je lui ai dit, non, pas une semaine, mais 5 jours. Donc, elle, séjour na nga bana, oye pas cousine na nga na Paris. Donc, comme il y a déjà programme na ye que non, on a pas mis 3 jours, pas aller qui mieux un jour. Qu'est-ce qui s'est passé? Ah, chez ma cousine, ça s'était super bien passé. Hein? Le jour où il y a proposé, non, il faut qu'on a pas aller qui n'a non, t'as commenté par respect quand même. Moi, j'étais choquée. J'arrive dans une maison, sans vous mentir, j'arrive dans une maison où, par exemple, même la moi, à bas âge à l'époque, l'année dernière, la petite avait 2 ans et demi. Vous savez, jusqu'à minuit, ata kutu eza vacances, batie théâtre congolais volet ntina suka, mais c'est comme si batampon ekoki kobimako. Mais ovandi boye, je vous mens pas, nakoti na chambre, nalesa mpe na bana okolala te. Moi, j'ai de larmes aux yeux. Je trouvais ça comme si c'était de la maltraitance. Comment jusqu'à minuit, 1h du matin, moto ozotala théâtre, otie volume neti immeuble mo ezo appartenir na yo, toyebi te keza bavoisin baolala, aucun respect. Donc, pour vous dire quoi, et puis en plus, moto invité oyo liboso ke na ndako ne, et comme na 2 heures du matin olamusanga oyo, tu sais quoi, babengi biso, biso tokende biso boîte oyo na bana, tikala bana, toke boîte. Ah, onaki akende boîte na ba 2 heures du matin, atiki nga na bana na ye, na bana na ngai. J'étais tellement choquée. Quand je suis rentrée, j'ai même dit à mon frère et moi, je dis, c'est quoi ce Dieu qui mène à Paris? Comment c'est possible oyambi mopaya na ndako na yo, okei na yo mpe boîte na loyenge moko boye, otikala ta elo bana natikala? Donc, pour vous dire, moi, j'avais compris cette chose, eza likambo ya éducation. Donc, mpo nake mosika te, je suis désolé, j'espère soki message oyo, un des combattants ozwa chance alanda yango, na opesi même message, naloba eloko moko simple. Une fois na commentaire sur YouTube sur baconcert ezonga to ezonga te, moi, j'étais pour na bosa mosala na bango. Bafille wana balesa bafamille na bango, bamisi, etc. Bafinganga na niveau moko, tu n'as même pas l'idée. Et aujourd'hui, je tiens à répondre à ces combattants. Moi, naza mwana, papa nanga aza moluba, mama nanga mokongo. J'ai reçu une éducation sévère. Bada nabotama, namona kofi na miso yanga te. Papa wana bakasa na ndenge akufa, ndo olingi makasi, atikala omona te. Ça fait 15 ans je suis en France, moi, nakendaka boîte de nuit te. Ça fait 15 ans na poto, moi, nakendaka nganda moko te awa na Lyon. Donc, je donne ces exemples là pour dire quoi? Soki outi na éducation no, olingi ocontinue nango, ocontinue nango. Soki yo moko olingi okende na vie ya loyenge, okende. En passant, surtout moi, toute ma famille est ici, surtout mon frère aîné akenda déjà na vie ya baboîte te. Donc, pour moi, c'était impossible nakokende na vie ya boîte. Donc, moi, pour conclure, j'ai envie de dire, les mamans congolaises, bolamuka. Mpona nini kaka bana basénégalais bakoma kaka baministre, bakoma badéputé? Pourquoi pas nos enfants? Donc, pourquoi pas nos enfants? Et puis nango répondre moi sur akomelaki yo prier sans cesse, hein? Ouais. Nango répondre ke ameka korevoir verset na prier sans cesse, parce que na opose question moko simple. Soki sikoyo neti nga nasalaka na oyokende ya mosala, sikoyo prier sans cesse en appliquant ndeni? Quand on dit prier sans cesse, batika kobebisa Bible. Prier sans cesse elakisi na circonstance nyonso, so ozwi occasion, okomisi Nzambe na yo, elakisi okomisa motu esclave. Et je vais rejoindre même l'exemple opesi ya Marc Tabu, mpasi nalandaki ye. Donc, arrêtez, arrêtez avec vos vidéos. Omona banda 20 heures wana, bisere moko nazali ami na Facebook, banda 20 heures avandeli Facebook wana na baenseignement. Mais ça va pas, non? Okita 20 heures 30, faut bana na mbetu, yo 20 heures ovandi. Ah, moi, je donne l'exemple maintenant, nakoti na émission na yo en direct. Vous savez quoi? Naoloba nasala bana mibale na ndako, nakoyoka makele parce que mes enfants dorment déjà, malgré que nous sommes en vacances. C'est pas que parce que na vacances bana bafanda ti minuit, non, ça va pas, non. Elles ont mangé à 19h, elles ont pris leur douche. Après, à 21h30, je dis, il n'y a rien de spécial à télé, partez au lit. Et c'est là que je me suis dit, bon, je vais me connecter, on profiter de l'émission et puis me partager point de vue. Donc, tout revenu na raison. Ma maman a dit, beaucoup de semaines. Pourquoi il comme na poto, pour la table mindele te? Mais nous, on a dit, mindele, ndenge na besoin, on dérouté. Chaque samedi, bato on bazaka ba fête, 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 ba fête, ah, travailler, ba na arrêtez quoi. Mais je vous souhaite une bonne soirée. Au revoir. Merci, au revoir. Merci beaucoup, maman. Voilà, merci. Bandeko balandi ya émission na biso, boti kolanda ndeko mwasi ndenge alobi, conseil apesi, boyoki ye vraiment. Motu ya motu azwa part na ye, parce aza moko ya elenge mwasi, aza jeune, mais boyoki quand même conseil apesi na bandeko na biso basi mpe mibali. Likambo te kotelemela lelo kaka tozotelemaka likambo ya tozongisa sens na biso ya kiresponsabilité en tant que baparent. Ezosala mpasi, ezosala mpasi. Topesi baexemple ebele, topesi baexemple ebele. Oui, mama alobi ke likambo ya restaurant, tu peux aller au restaurant, oui, mais nde tozoloba, tu peux pas aller na restaurant toute la soirée, otiki bana, obi te ke bosani ke faut olalisa bana, obosani ke mobali azalaki. Likambo tu, il faut kozwa temps, il faut kokabola temps na yo. Soki oke restaurant, oza na prison te, okende restaurant, mais soki oumela, osoli na mobali na yo: oui, nga nake restaurant, nakowumela na bino bamaster ou nde tokebo, eza soirée, mo bato kozonga lobi. Oui, bakokango te, oza na droit, c'est normal okende, mais au moins boza na dialogue na papa. Oleka éducation ya bana ezalaka bongo, papa bimi na ndenge na ye, mama mpe abimi na ndenge na ye. Non, c'est vrai, Loris Ebwele, oza na droit. Loris la Congolais, oza na droit ya kobima, mais avant ya kobima, ye bana oyo na ndako, natiki bana na position nini? So baza mike, nunu akozala na bango, papa position eza ndenge nini? Papa akobima ou akobima te? Nyonso wana ezosenga na biso baparent boyokana eza entre biso mibale baparent, mwasi na mobali, mpo éducation ya bana ezala bien. Likambo tokolobela lelo, tokobetela sete ya irresponsabilité ya baparent. Lelo prière mpo bamama ekomi eloko mosusu, facteur mosusu eza kobebisa éducation ya bana sans le savoir. Bino bokokanisa naoluka Nzambe butu mobimba, ntongo mobimba, journée mobimba. Oui, ozoluka Nzambe, oui, mais ekobosana mpe charge oyo oza nango te na ndako en tant qu'une femme mariée, mariée ou pas, femme responsable, femme responsable. Kobosana, tobosana yango te. Même chose epai bapapa. Même chose epai bapapa. Ntango ozobima, okendaka na bangana, kokemelaka bamasanga, basalon de coiffure nyonso bayebi yo. So okei, okata suki te, bando ovandaki, obandi kotongaka bato. Oke na maison africaine mo, bando ovandaki, obandani kotonga bato. Bafille nyonso baleki na balabala na libanda wana, oyebi bavie na bango. Fille wana e bolandaka ye te, apola. Fille wana e boye boye boye. Mibali ti wapi? Likambo na nga tosola lelo mpenza yango wana, bandeko na nga, tozwa conscience, tozwa mpenza conscience na biso, tobongisa bacouple na biso, tozala na basoucis ya bana na biso. Bana na biso bakongole baoke esu mosika te na baétude na bango. Mingi bakomodiembela kaka bando beta, ata bala suka, ata na bala, akoma ata lokola Ronaldo, akoma ata lokola Mbappe, akoma ata lokola Pogba, tout ça. Oui, mais soki bala esimbi te, mwana sikoyo mutu na ye, soki bala esimbi te, mwana soki abeta bale, oui, appuyer na bale azobeta, mais appuyer les deux choses, football na école, na école. Oui, papa mosusu, mama mosusu, bana bakoke classe lobi. Merci mama Bibishi Esanga. Bana bakoke classe lobi 23 heures, bana na balali te. Ah, classe na 7 heures du matin, mwana mpo alamuka heure nini? Mpo alala combien de temps? 23 heures, bana na balali te. Papa mpe evandi tranquille, papa totala mpe télévision mpenza boye tranquille, mais bana 23 heures na balali te. Oso oyo papa ndenge nini? Oyo papa ndenge nini? Baza ebele. Papa mosusu akasi mpo babenga ye papa, ndenge aza na bana ebele, babengi ye papa, esili. Papa mosusu coriace na ndako, coriace na bana kuti bamona papa na mosika, so bana babandi kobanga yango te. Kiparent, oui, yango te kiparent. Soki osilikaka makasi, basapprochaka yo te, oui, mais na kosilika na yo, ozwaka temps ya ovanda na bana na pembeni, ofungola bacahier na bango ya ekole, ozwaka temps. Ke jour mosusu kaka boye surprise kaka boke koluka maîtresse ya bana sans ke mwana ayeba. Okoti na école en tant que parent, nga parent intel intel, ndenge nayeba kaka rendement mwana nga mwana atanga. Parent mingi bakongoli basalela yango te, mingi basalela yango te. Oh, okosalela yango, okosalela yango. Baparent mingi ya bacongolais, encore une fois, boyebi komema bana na vacances te. Papa, memaka bana na vacances. Mama, memaka bana na vacances. Memaka bana na vacances. Bonsoir Karine Ebala. Bomemaka bana na vacances. Moni bana ta bakende na vacances, ta bazonga ba classe, basololaka. Bana poto nozomona bango batravaka na police. Bamaître nomona bamaîtresse bango école, bamoniteur wana batravaka na police na baagent ya protection de la jeunesse, batravaka ensemble na bana. Ye bango nde tosolaka na bana na bandako. Bana na école basolaka mpe na badirecteur na bango école si ndenge bavivaka na famille. Soki boswanaka na miso ya bana, ye bango okokamwa na école bayebi ja nyonso ndenge elekaka, basolaka yango na bana. Yango boyebaka ndenge nini ya kosolaka, toyebaka ndenge nini ya kosolaka na bana na biso na bandako. Kobenda bana matoi oyo eleki na ndako awa esukela awa na ndako, omema yango jamais na école. Kosolaka na bana makambo wana tout oyo bosololi na ndako ekóma na école te. Bapekisi ba Versace te mama, bapekisi eloko te. Lata ndenge olingi kolata, mbongo oza yango ya yo, mais yeba éducation ya bana. Mama, okoma chaque année Kinshasa, chaque année Kinshasa, deux, trois fois, quatre fois. Christian Mbotama, merci mpona question na yo. Didier Mwasi akima yo mpona nini? Luka ye, otuna ye oyo basoki akimanga mpona nini. Merci mpona question na yo papa, Nzambe apambola yo. Voilà, j'espère que momo nazoloba seke ekoti yo yango. Pose question wana. Soki oza papa, oza responsable te, banda lelo ozonga responsable. Christian, eza mama mingi. Mama, bapekisi okolata te nini te, lataka na yo, mais éducation ya bana non. Au revoir Loris la Congolaise. Au revoir, merci beaucoup. Ya solo papa César Kialungu. Ya solo. Bana bazotombi ba victime lelo, ba mama ba vexas kolata basaka danger boye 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 boye. Voilà. Oui, allô? Allô? Botarde, bonjour. Bonjour papa. Obengi wapi? Ezanga Alexis, Brésil, São Paulo. Alexis Mbunga. Ah, ok. Tozoyoka yo papa. Ndenge ba sujet na biso ezangi mpo naza mpena connecté te. Bon, sujet ezali tolobela likambo baparent irresponsable, soit papa, soit mama. Ndenge bana na biso lelo bakomi kokende mingi libanda, mpo nini biso bapapa, baparent tozoyeba soki kozwa éducation ya bana na biso te? Donc sujet ya lelo yango wana. Mais est-ce que faut toyeba toza na baéducation ya Afrique na oyo Europe? Comprendre, na Afrique toza na éducation mosusu, na Europe mpe toza na éducation mosusu. Bana na biso eza un peu différent. Sikoyo tokolobela mingi ya Europe to Afrique? Tozoloba awa na poto, tovandi awa na poto, biso toza réside awa na poto. Donc ndenge bana baotanga classe awa nde tokokola na bango awa. Bon, mpo na nga naomona surtout na Europe baparent bapesi laisser aller trop bana. Bakomi kobanga bana mingi. Comprendre, ndenge biso tokola na éducation na ya Afrique, tozalaka nango ke parent pene atielo ngwaku ngwaku, mais na Europe eza so ndenge wana te. Na Europe balaisser aller ekomi trop, baparent bakoma kobanga bana trop. Donc baparent oyo mwana alobi faut asala, ok, eza ndenge wana te. Ntango ozobokola bana na ndako, il faut mpe ozala parent moko ozala dictateur. Un parent faut ozala dictateur ya teke nyonso mwana alobi osala boye, nasali boye. Yango omona bana biso lelo akomi na age mwa 15 ans, 16 ans, 17 ans, abi akende fete pa bamasa na ye, abimi mpe akende ayeli na ntongo, parent aokoloba te. Mpo biso mo totika ba laisser aller ebele pa bana na biso. Bana bakomi lelo. Baza na ba telephone na maboko, monde internet eza makasi, parent oyo aza na mutu, bana na biso bamotana ebele na ba internet oyo na ba telephone baza na maboko. So oza na mwana yo moko boye, mwana na yo oyo olingaka mingi ya mwasi mpe ya mwana mobali, kanga banini mosusu, ba site mosusu ya telefone ekotaka te, po bana na biso lelo amona 12 ans aotala film pornographique, parent mpe akipaka na ye te, asimbaka telefone ya mwana te. Nga so napesi mwana nga mosusu, mwana nga jeune fille ya 12 ans mpe ya 13 ans, napesi telefone, fo nalandelaka telefone na ye, fo nayeba eloko nini ezalaka ta telefone. Mais lelo ba parent bapesa bana ba telefone, mwana atia clé na ye, atia mot de passe mpe na telefone, bautabi mot de passe ya mwana te, mwana atalaka na kati ya telefone te, mwana akobeba te. Ndenge bana biso lelo bazobeba avant na age moko moke, mwana asi abebaki kala. Yo parent kutu kidiba oyebi teke mwana asi abeba, asala makambo ebele minene. Lelo tomona ba film video, ba film ezocirculer na internet, mwana 12 ans aotikala ni ya mwasi, aotinda video pa copain na ye. Tozomona bana biso ba 12 ans aotikala ni, aotinda video pa copain na ye. Wana soki yango oloba nini? Seke bamama mpe papa, suivi eza te mpo mwana ezopasser, surtout na Europe. Makambo wana, suivi ezala te mpo bapapa, bapara batiki asi ale moko boye. Nayebi te so eza nini ezosala na Europe. Ozokipe te, donc yo kaka oyebi kaka kokipe kaka papa, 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 yebi kaka kokipe mama. Mais bana oyo bazokola, bana oyo baza na ba 10 ans, 11 ans, 12 ans, 13 ans, 17 ans, bokipaka bana te, botiki baase ale ebele. Mpo na ngai nango loba ndenge eloko wana nango loba, surtout eloko nango soulever ase ebele, biso baparent toza bacoupable, totiki baase ebele mpa bana biso, tozoyi baza kocontrôler bana biso te. Oyo ngai nango loba yango wana. Ok, merci beaucoup, mon frère. Ouais, merci vraiment, ciao. Voilà, merci beaucoup. Tokomi presque na suka ya émission na biso. Boyoki ndenge ndeko alobi, eza biso baparent mpe tozotika laisser-aller pa bana na biso. Lelo ekoma likambo ke kaka ah, bana poto, ah, bana poto. Bana mosusu tozomona ya basi lelo, mwana akomi na 14 ans, 15 ans, 16 ans, mwana poto, mwana ayebi kolamba semoule te, mwana mwasi ayebi kolamba te. Mama, mosala ezalaki nini? Papa, mosala ezalaki nini? Bana mingi bakokola na poto bayebi kolamba te. Ah, mama ozolamba, mwana kuna na internet, olobenga mwana aza pembeni na yo na cuisine, ozobanga mpo wana so obengi mwana, mwana koganga. Mais non, mais non, eza mawa mingi, mawa mingi. Donc toyeba koéduquer bana biso, bapapa, bamama, bandeko. Eza topesa na toli mpenza mpona communauté na biso. Mama, zwaka mwana mwasi, zwilaka ye temps na cuisine. Mwana akóma na 6 ans, 7 ans, yeba kosalisa ja mwana misala mingi. Ekomaka ah, bana poto, ah, bana poto, bana poto balingana bango boye te. Non, eza rôle ya yo mama, eza rôle ya yo mama. Mais lobi un jour akotika bino, akozwa libala, mwana na akozwa libala. Soki babokilo na ye bakomi kofinga mwana wana, bakomi kobengani e, alongwa, yebi misala te. Soni ya bino baparent oyo ezala soni, hein? Soni mpenza, babokilo bafinga mwana ya bino e, ayebi misala te. Ya baparent nde babokola ye ndenge nini? Oyebi ndenge esalaka soni? Sikoyo eyela yo sikoyo, mpo tozwa yango na légère. Ozomona mwana obengi na cousin, mwana ganga eh, non, moi j'ai pas envie ya osala boye, moi j'ai pas envie. Ye mpe oselaisser faire, otiki kodébarrasser même, oui, même table bayebi te. C'est vrai, c'est vrai, joao likambo lobi, mais lobi. Bonsoir Charlotte Ado, bonsoir à toi. Lobi ya mwana bozoyeba yango te. Mwana kokola, tolayaka, tolamukaka, age epusanaka. Le bozomona aza na 7 ans, lobi 8 ans, lobi 9 ans, bokoloba e mwana koli e, mwana pusani e. Mais oyoka e mwana kobema mabele e, mwana e bapetit copain ba, mwana komi okepa copain na ye e, mwana komi kopusana, misala ayebi te. Mama, oyoka soni ya kosakana te. So mwana ke na ndaka libala, zwa temps ya kopréparer mwana. Biso mpe bapapa to appuyer bamama ntango bazopréparer mwana. Sombela mwana semoule, akisa mwana semoule, ate ebebi, ça coûte rien. Lelo ebebi, yeba lobi ekobonga. Lobi wana ebonga, mwana azoyeba kolamba. Ntango ozolamba madesu, mwana aza pembeni, azomona. Pesaka litungulu, aza apesi yo litungulu. Pesaka mafuta wana, apesi yo mafuta. Epesaka muscade wana, apesi yo muscade. Kaka ndenge azoza, azopesa bomo emomo na telemi, bosola te, mais azomona. Mokomosusu yo ozala te, mona ye moko azwi, azomeka kola. C'est comme ça, mona oyeba misala. Mais mama ozolamba, ozobengana mwana na cuisine. Bima, bima na kuna, kuna cuisine makele na bima na kuna. Mais mwana oyeba kolamba ndenge nini? Bana mingi ya poto lelo, misala bayebi yango te, bayebi yango te. Suite ya nini? Biso baparent. Mais Igeti Neza, soki baza makasi ya misala te, rôle na biso baparent eza nini? Il faut kotelemela mwana. Il faut kotelemela mwana. Mwana akokoma likolo na yo parent mpo abotami ya na poto, mpo akoli a na poto. Mais non, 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 il faut tobeta mesa mpo na bana na biso. Bino bamama surtout, bozala mingi na cuisine. Bino bamama bozala mingi na cuisine. Mingi ya koloba eza mingi te. Lelo oyo tozalaki yango ya kokabola yango wana. Bandeko na nga, bandeko bapapa ya milangwa, totika milangwa, tose donner na éducation ya bana na biso. Papa okenda kobeta mpunda mikolo nyonso na pokwa, oyebi ndenge nini bazwaka éducation ya bana te. Limitaka okebetaka mpunda mikolo nyonso, ozwaka éducation ya bana. Papa oza moto ya banganda, kovanda ya banganda mikolo nyonso, oyebi bato tu baleka na balabala na kotonga ntongo, midi, pokwa. Tika makambo wana, zwaka temps ya kokabola na temps ya koéduquer bana na yo. Kabola batemps. Mama omesana bamoziki, kokesoma basaki ya cher mpo bobima bokenda na bafeti. Yeba kokabola batemps ya bamoziki na temps ya kopesa éducation na bana na biso. Tozongisa eloko wana. Tant que baparent, esalaka biso quand même ata honneur ke lelo tala wana mwana na ngai ye, tala wana boye boye boye. Voilà, merci, merci vraiment na bino nyonso oyo bozwaka temps ya kolanda biso. Nzambe apambola bino. Napesi bino bambote mingi. Ochudi Lusi, bambote ebele. Bibishi Esanga, bambote ebele. Bino tu, bino tu oyo boza kolanda biso na minute oyo, napesi bino bambote ebele. Nzambe apambola bino. On est encore là demain. Tozala na lobi, lobi jeudi. Tosalaka lundi, mardi, mercredi, jeudi. Voilà, tokokutana lisusu na sujet mosusu ya sika. Lobi okota lisusu, lobi à partir ya 20h30 toujours. Topanda susu poke lobi. Merci beaucoup, tomonani bongo mbala nsima. Bambote na bino tout, bambote à toi, salut à toi, salut à toi, Super Anita, le vrai chéri na Lyon, future femme ya Didi Masuki. Nzambe apambola bino. Ve nanga César Kialungu, Nzambe apambola yo. Bibiche Esanga, Nzambe apambola yo vraiment. Bino nyonso boza awa, boza ebele bozolanda nga, Nzambe apambola bino. Bobenga so boza na basujet, tokodébattre biso nyonso mpona kobongisa communauté na biso. Botinda yango, bobengi ou bien bokomi nga na WhatsApp, bokomeni nga, tokopartage yango. Merci beaucoup à toi, Bijou Masamba, hein? Mère de jumelle, merci à toi. Iguette Ineza, bye bye à vous, merci beaucoup.